Verite makiese niki grâce sur grâce. Verite makiese bika ya kutela verite uzeyi kisalu eh, eh. Verite makiese tika nayebisa yo miki oyebi mosala eh. Ok, shalom, shalom, shalom à tous les chrétiens du monde, ceux qui l'adorent Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Et pourquoi pas à tous les abonnés de VMAC TV, VMAC Production, Bondia, boa tarde, bonoite, et so dépendre na temps oyo bino bokolandela émission na bino ya 100% bonzambe, tolobi 100% bonzambe, veut dire que notre Seigneur Jésus-Christ oyo azo mériter le lieu très élevé, azo mériter l'honneur et la gloire. Ye nde tozotombola na kati ya émission na biso ya 100% bonzambe. Vraiment liboso ya caméra, c'est votre humble présentatrice Maman Vérité Makese, la polyvalente Niki 4 fois maman bakopesa Nzambe raison. Lelo toza na église Voici l'agneau oyo ekambami epai ya l'homme de Dieu Claude Kinkela na kati ya Wambo. Vraiment mosala na biso tozokoba na kati ya Wambo. Nabosani te, napesi mbote na nga epai ya notre papa apôtre Walo Muchenga Malachi, l'homme de Ezui Ezui, oyo ye nde amemi VMAC TV na kati ya Wambo, kaka na cadre ya mosala ya Nzambe. Tobosana te, Jésus-Christ alobi, allez partout dans le monde, allez faire de toutes les nations mes disciples. Mission na biso eza ya kopropager la bonne nouvelle 100% bonzambe na kati ya église Voici l'agneau, aye mpe kopropager la bonne nouvelle, mais na monoko na ye te, na monoko ya basali ya Nzambe. Sans plus tarder, nazo présenter invité na ngai après-midi ya lelo. Shalom papa. Shalom. Vraiment naza très sailli de joie nde ka Bible elobi, motema na ngai eza vraiment ya esengo. Nasepelaka ntango nazalaka liboso ya bapapa na ngai. Nayebi ke ntango nayaka liboso na bino, nabimaka pamba te, nazwaka un plus oyo esungaka vie chrétienne na ngai, nazwaka moko oyo ebongisaka lisusu nzela na ngai, po bino nde boza ba berger oyo Nzambe apesi baton na nzela na bino, biso tozozwa mayele. Nasepeli komona yo lisusu. Merci, merci. Ok, merci beaucoup na ba téléspectateurs nyonso bozolanda biso. Sujet na biso ya après-midi ya lelo na église la, Voici l'agneau epai ya notre papa Claude Kinkela. Boyoka sujet na biso. Thème na biso tokopartage lelo eza rôle de l'église vis-à-vis au monde. Tozokende, bobanda déjà konote. Nayebi ke bosimbaka déjà bastylo, bosimbaka bakaye mpona konote. Toza na qu'est-ce que l'église doit faire pour être enlevée, mission de l'église. Toza na qu'est-ce que l'église doit faire pour gagner les âmes perdues ou pour sauver le monde. Wana eza ka simple briefing avant tokota na sujet na biso. Nayebi ke eza na bato bozolanda biso partout dans le monde, lokola Magie Aruna azotuna: ah, papa Claude Kinkela, des fois nano oyoka te, nano omona te. Liboso ya caméra na biso, bokoyeba papa Claude Kinkela aza nani, papa Claude Kinkela awuti wapi, abandi makambo ya Nzambe wapi, abandi yango mpe na ane nini, azala consacré epai ya nani mpe azala baptisé epai ya nani. Merci papa. Batelespectateur na biso baza na posa bayeba papa Claude Kinkela awuti wapi, abandi vie chrétienne na ye wapi, na église nini mpe na ane nini. Ok, koloba par rapport ebandeli, toloba histoire eza mwa molai. Dans un premier temps, circonstance moko ese créa na kati ya Kini. Tozwi diplôme, namekai mwa moke kosola na baparent, malgré mpe ezalaki tromperie sans que bango mpe bayeba, mais c'était la destinée. Tellement toza na baneve à partir ya Mwanda, nayebisi bango na esala université à partir ya Mwanda. Défunt père à l'époque a disposé moyen, nake Mwanda nda partir à Mwanda na 91. Koma kuna, réalité oyo nakendelaki ezalaki malonga te, nde Nzambe aya obengelanga kuna na ACK ya Mwanda. Nabandeli kuna, nazwi baptême na ACK Mwanda, un certain ancien, paix à son âme, pa kufa Panzu. Nazala baptisé na 91. Nde à partir de là, je pense nasalaki autour ya 6 mois kaka na ACK Mwanda, nde nazongi Kin. E na Kin nde naye sikoyo koévoluer na ACK Mont Ngafula. Donc c'est que bien que baptême, mais moto aengendré ngai, c'est l'évêque Dodé Luboya ya ACK Mont Ngafula, parce que kuna ozwaki baptême, moto oyo abimisi yo, ayekusi yo makambo ya Nzambe, ti asambela mpona yo, aconfirme likambo ya ministère, c'était l'évêque Dodé Luboya, aza en vie na Mont Ngafula, ACK Mont Ngafula. Donc c'est que catholique ACK. Donc, Merci beaucoup na évêque Dodé, évêque Dodé. Bango tebele papa balobi misala ya malamu esengeli bambuma na yango emonana. Bato bolandi biso, papa aza Melchisedek te, abimi na papa, awuti esika depuis 91, année 91 ti lelo papa aza koévoluer na Voici l'Agneau. Misala ezomonana, bambuma mpe ya malamu ezobota na kati ya Voici l'Agneau. Merci beaucoup. Mpo tokende mpenza na molai molai te, papa, tozokɔta sikoyo na sujet na biso, église vis-à-vis au monde. Pourquoi sujet oyo epesami? Toza na kati ya église, tozomona lelo différence eza te entre le monde et l'église. Eza na baépoque moko, frère Patrice ayembaki confusion: naluki mokili, namoni yango na église, naluki église, naye kokuta yango na mokili. Na ntango wana, comme si bapasteur ebele basili kaka Patrice ndenge alobi eza te, mais lelo tokomo vivre baréalité nango. Sikoyo papa, tolingi oyebisa, oteya, oprêche, mpo toza na mposa message, toza na mposa nourriture solide na bato oyo baza na mposa bayeba likambo malamu. Nini oyo ekoki osala lelo mpo église esauve monde? Dans un premier temps, nakozala bref, bien que toko développons d'une manière ou d'une autre, mais rôle ya liboso église ekojouer eza ndenge Matthieu chapitre 5, verset 13 à 14. Nayebi te so eza possible mpe tokotanga. Avantage, papa. Ok, pour éclairer, Matthieu chapitre 5, verset 13 à 14. Vous êtes le sel de la terre. Et si le sel perd sa saveur, avec qui lui rendra-t-on tu? Il ne sert plus à être jeté qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Et on n'allume pas une lampe pour le mettre sous le boisseau, mais on la met sur le chandelier et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Dieu qui est dans le ciel. Amen. Amen. Donc, dans le sens bref, nakoloba rôle ya église eza premièrement pour éclairer le monde, parce que Bible elobi toza mungwa ya mokili. À d'autres termes, rôle aussi église eza pour donner la saveur na kati ya mokili. Toza mungwa, toza aussi lumière ya mokili. Donc pour dire que biso oyo toyamba Christ comme étant lumière, nous devons aussi éclairer mokili oyo eza na kati ya ténèbre, parce que komona lumière nde Nzambe na biso aza glorifie. Dommage nde bato bakopesa goût na mokili, parfois bakopesa yango lisusu te. Bato bakokoéclairer mokili, parfois bazoéclairer yango lisusu te. Yango omona Matthieu atuni: soki mungwa esili goût, soki mungwa ekopesa goût esili goût, baosala na mosuni, baobwaka yango dehors. Donc pour dire que rôle ya liboso église eza koéclairer mokili. Ekoéclaire mokili wana, la lumière véritable, c'est Jésus. Yango comprendre que même Jean Baptiste, ntango amoni, atikaki nyonso, baprésente, alobi: "Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché." Pour dire que rôle de l'église eza koprésenter l'agneau, celui qui sauve, c'est Jésus. Donc toi na rôle moko te mosusu si ce n'est koprésenter Jésus oyo akufa mpe asekwaki. Donc pour dire que même l'église eza moyen oyo Nzambe apona mpona koannonce salut na bato ya mokili, et le salut, c'est bien Jésus. Donc c'est que c'est ça oyo, en bref, rôle ya église: koéclaire mokili, mokili bamona Yesu kati na biso, bamona misala malamu ya Yesu kati na biso. Nde c'est alors que bakumisa Nzambe na biso. Ok, merci beaucoup, papa. Réponse vraiment eza claire. Rôle ya église, ndenge papa outi koyebisa biso, eza mpona koéclaire mokili. Rôle ya église eza mpona kopesa goût lokola mungwa na mokili. Mais papa, en réalité, soki totali bien na baéglise na biso ya lelo, kala na baéglise, nde papa olobi ke depuis 91, nga mpe na kokobakisa eloko moko sera basaki ya midema tokoclôture église ya bayesu azali awa wana. Oui, basérie wana ya babâche ezalaka période wana mpenaka église ezopesa goût, ezopesa elengi, bato bazoya mpona kobongola mitema. Moto akotaki na vie du péché, omona moto yango na mikolo moke, vie na ye ekomi transformé. Mais lelo, comme si église ezojouer rôle nango te. Moto azokɔta na état du péché, atikali kaka bongo, awumeli mpe l'église, aza bongo. A des fois akomi mpe o serviteur, modérateur, aza mpe na département moko, azoservir Nzambe, mais kaka vie oyo awutaki nango na mokili azocontinue kodemeurer, comme si lumière wana olobi, mwinda oyo ezoéclaire mokili na kati ya église, obscurité nde ekomi korégner, ou bien na mokili lumière eza to obscurité yango, yango na yango ebalani, le monde ou dans l'église? En bref, ntango Paul azoloba ke soki mungwa esili saveur, eza su utile te, eza likambo Nzambe azolance message epa na biso les chrétiens. Donc pour dire que soki biso esengeli topesa goût, soki biso esengeli tozala lumière, mais tokomi ténèbre, c'est que tozala utile te liboso ya Nzambe, parce que mungwa, quelle que soit apparence nango, mais so eza na goût te, eza mpe utile te. Donc pour dire que le fait ya kozala na nkombo ya chrétien, le fait ya koyaka na église, yango esali yo te kozala utile liboso ya Nzambe. Eloko ekosala, c'est comme si même nzete, valeur nango ezala na bafruit. So fruit eza te, même nzete yango ezala na valeur makasi te. Et de même aussi, eza likambo oyo biso bachrétien toyeba ke une fois toperdre saveur, un jour toza utile te liboso ya Nzambe, me bakobwaka biso na moto, bakobwaka biso, tozala foulé aux pieds. Donc c'est que oyo eza important, tozonga nde surtout nde toza na ma oyo balobi na fondement ya liboso oyo eza bantoma. Tozonga, toéclaire mokili, tolakisa babonne choses afin que mokili mpe eza sauvé. Ok, merci beaucoup. Tozonga na baenseignement ya liboso oyo ya bantoma. Vraiment, nakanisa bino nyonso bozolanda biso na kati ya 100 bonzambe, bozomona papa azokende malamu. Papa, toyebi eke Bible elobi ndenge bino moko bapapa boteya biso, à bientôt, maranata, Jésus revient. Yesu ntango akoya, akoya mpo azwa église, épouse na ye. Akoya mpo azwa église ezala enlevé. Bobosana te, alobaki amati, akei kobongisela biso esika, mpo akozonga mpo azwa église na ye enetwama. Siko question na biso: qu'est-ce que l'église doit faire pour être enlevé? Par rapport ya question, tokokende kutu plus loin na mingi. Condition ezali pour être enlevé, mpona église ezala enlevé, condition ezali oyo tokoki kokende par rapport ya te. E condition eza ka moko, c'est la nouvelle naissance. Yango comprendre que na Jean chapitre 4, Christ azoloba eloko moko. Na verset, je pense, Jean chapitre 3, verset 1 à 4, Christ azoloba lisolo moko ya ndeko moko boye ya docteur. Alobi ma il lui un homme d'entre les pharisiens nommé Nicodème, un chef des Juifs, qui va lui auprès de Jésus de nuit et lui dit: Rabbi, nous savons que tu es un docteur venu de Dieu, car personne ne peut faire ce miracle que tu fais si Dieu n'est pas avec lui. Jésus lui répondit: en vérité, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu. Nicodème lui dit: comment un homme peut-il naître quand il le vient? Peut-il rentrer dans le sang de sa mère et naître? Par là, tu comprendre que Christ a ici condition. Même pas pour entrer, mais pour même voir les royaumes. Condition eza moko, il faut naître de nous. De nouveau, yes. Donc pour dire que le fait ya ozala pasteur epesi nga garantie te ya ozala enlevé. Mais condition ya okota na royaume, ya kozala enlevé, ezaka moko, c'est la nouvelle naissance. Yes. Pour dire que sans la nouvelle naissance, il n'y a pas de salut. Yes. Sans la nouvelle naissance, ni misala boboto ya batu nde ekotisa bato na royaume, ni aussi assemblée moko chrétienne. Pour la combo et assemblée, même les spirituels, parce qu'il y a des gens, le fait qu'azo faire partie d'une assemblée moko, ba lokola ba komi l'église de sainteté, il est pesi garanti ya okota na bokonzi ya likolo. Donc pour dire quel que soit semblant ou kozala spirituel, pour dire que ni la Sainte Seine yango ekotisa mutu na royaume ya Nzambe. Donc pour dire que eza na format mo, même performance moko te ekoko remplacer la nouvelle naissance. Yes. Ah, Christ alobi bien, soki mutu abotami mbotama ya sika te, akota pe bokonzi ya likolo te. Donc pour dire que pour être enlevé, condition eza moko, c'est la nouvelle naissance. Et la nouvelle naissance, même na oleko comprendre que par rapport tokokende na, bien que penser eza molayi, mais la nouvelle naissance, c'est le fait de recevoir le caractère ou la manière d'être de Dieu. Yes, yes. Tomona yango na kati ya mokili, osentir ke moto oyo amela masanga na oyo amela masanga te, soki bakutani, ou bien moto amela masanga akutani na milia bato bamela masanga, aza mal à l'aise. Vraiment, vraiment. Là, très mal à l'aise, po eza ka na ye te. Demain mpe moto oyo amela masanga so akutani epai ya bato bamelaka, entre guillemets, basumu, bagazo na bamelaka te, bamelaka cigarette, baa mal à Mal à l'aise. l'aise. Donc pour dire que eza mpasi moto oyo azwi manière d'être ya Nzambe te, caractère ya Nzambe te, c'est comme si même elolo eza poison mpona yo. Amen. Okokota yango te, parce que yo kuna na lola makambo oyo osalaka ezalaka te, c'est que ozala mal à l'aise. Donc c'est que eza important oyo esengeli mokili eyeba, eza assemblée te. Le feu koko ozala na kati assemblée mo, mais su obotama, parce que oyo azoloba makambo oyo, oyo baoyebisa makambo oyo, Nicodème, c'est un religieux, un docteur aussi de la loi, ayebi entre guillemets, mais du moins nano azalaki né de nouveau. Donc pourquoi eza important to comprendre que le fait ya oye église, le fait même ya koprêcher, pourquoi Christ azolobela omo boye ke dans le dernier temps ebele baoya baoloba ke nateyaki na nkombo na yo, nasalaki bamiracle en ton nom, mais Christ alobi nayebaki bino te. Pourquoi? Vraiment. Il y avait pas la nouvelle année naissance. Donc mutu azwaki caractère ya Nzambe te. Donc eza important. Donc condition ya okota na boko, c'est la nouvelle naissance. Yango omona Matthieu 22, Christ azopesa parabole moko ya noce, ya fête de la noce. Christ alobi ke roi moko azali na mwana, asali fete ya libala mpo na mwana na ye. Atindi, y avait des invités principal. Atindi alobi ke fete eza près, bake ebenga bango. Mais ntango bake obenga bango, bazalaki disposé te. Bapesi ba raison na bango tout, oyo wana mosusu akebila, bake na ba préoccupation na bango. Et pourtant ba préparaki tout, balamba ye nyonso ekosengela. Mais bato yango basokipe na biloko na bango. Et puis belobi même ba serviteur oyo batindaki babomi bango. Et mokolo fete alobi ke no fete ekozalaka boye te, bosala nini? Bokende na Carrefour. Bato nyonso bokutana bango azala ndenge nini, bosala nini? Bozwa ye, bomema ye na fete, de façon ke biloko nalambi ekende perte. Et pour dire que bainvita liboso, c'était Israël. Israël, Nzambe atindeli bango baprophète, atindi oyo akotinda mpo barecevoir parole. Christ ye moko aye, mais basali nini? Barejeter, babwaki, barenier même Christ. Et Christ ake na Carrefour, et Carrefour wana nde biso oyo lelo. Christ, mutu nyonso bake bazwi na Carrefour, oza liboma tu, bazwi yo na Carrefour, balobi bosala nini? Boya, mokonzi azobenga, bokota na feti. Bato nyonso baye. Etango bakoti na kati ya feti, Bible elobi roi azotambola sikoyo, atala, amoni moko ya moto azali na kati ya feti wana alati bilamba feti te. Apparemment tocomprendre ke c'est que ntango babandaki koya, avokota, babandi opesa bango bilamba feti. Quel que soit oza no salité, mais avokota fo ozwa elamba feti. Donc c'est que moto wana ti akotaki, je ne sais pas moi, c'est que aboyaki na elamba ya feti. Ero alobi: comment est ce que ozali awa na kati ya fete se elamba fete? Okoteli ndenge nini? Balobi bouche fermée. E balobi babimisi ye, babwaki ye de dehors. Donc pour dire que le temps est là de la grâce, mpona azopesa bilamba, et bilamba fete wana, c'est ça même la nouvelle naissance. Nkolo azopesa à travers baserviteur na à travers la parole de Dieu. Nkolo azopesa bilamba, bato bazwa, babongola mitema, bato bachange. Siko papa, na kati maloba te, ndenge olobi eza bongo. Bakotaki, moko kati na bango azalaki lelamba feti te. Lelo tozomona vraiment, name kozonga nsima na sujet na biso ya liboso tolobelaki, na kati ya église eza mpe na bato ya lolenge wana. Base retrouve aza na kati ya église, mais ayebi te, donc nano azwa alata caractère ya Jésus Christ te. Jésus Christ akokozonga mpe lelo na pokwa. Sikoyo nakolobake rôle wana eza epa na bino baberger. Message oyo bozopesa lelo na église, comme si yango te eza mpona kopréparer peuple de Dieu na ntango ya nsima. Kaka na ozonga na bane oyo eleka, biso banda koteya biso: racheter le temps car les jours sont mauvais. Bazalaka koteya biso: à bientôt Jésus revient. Bazalaka koteya biso: le salaire du péché, c'est la mort, car les dons gratuits de Dieu, c'est la... Donc bamessage wana, omona ke bavie chrétienne na biso ezalaka bien préparé. À défaut kutu, nga ekomelanga, nga naza témoin vivante. Nakoma na temps moko na nakufa na nga, donc naosepela na liwa naa na nga na problème te. Nasali mpe eloko, naza na nga na peu du cœur, mais naoloba: Nzambe, eswa molimo na nga, nakufa. Donc naobongela, nazomona liwa mpo na nga ezalaki bien. Sikoyo na moment, na temps oyo tokomi, message wana, comme si na baeglise ete ya masu, message echangea. Siko bato oyo baye na kati ya église, comment bango bakolata caractère ya Christ, tant que message bakuti wana na église eza message oyo ekosala te ke barevêtir la caractère de Dieu? Ok, par rapport ya question, tokoloba na deux volets. Responsabilité eza epai ya basali na Nzambe, responsabilité aussi eza epai ya bachrétien oyo bazoya. Eza na bisika mosusu, comme tokoloba même la prédication de la croix, ces derniers temps eza oublié. Compagne oyo etali vie ya lisumu, moto akufa, asekwa na azwa vie ya sika, parfois eza oublié, eza sous prêché te. Mais le problème eza ke Eza mpe lisusu na bachrétien mosusu bazoya, message ezoteyama, me ye nde aboyi nde kolata bilamba. Ye nde aboyi na ye kobongola motema. Azomona kaka ndeti c'est comme si bokonzi yango ya likolo tokota yango kaka nde nazoyaka église, azomona yango kaka ke ya Nzambe ayebi le fait que parfois lali alamuki, azwi mwa ndoto moko bakasi, Nzambe aza na kati ya makambo bandoto, comprendre eza. Donc eza na bavolet mibale. Responsabilité eza na bachrétien mpo bazoya yango. Christ alobi: "Quand vous entendez ma voix, n'endurcissez pas vos cœurs." Donc pour dire que eza na bato mosusu, Nzambe azoloba nde à travers de vrais serviteurs, mais sauf que bango mpe baza baincrédule, bazomonaka ndeti akota bongo. Mais yango Christ azotalisa ke na mokolo wana Christ aorejeter yo parce que tu n'as pas l'habit de fête, oza na bilamba ya fête te. Donc si le Christ aorejeter ekote mpo basali na Nzambe, c'est vrai, eza mpe na basali na Nzambe. Ces dernier temps, message wana oyo ekomema mitema bato epa Nzambe eza prêché te. Pourquoi? Bato bazoluka baintérêt oyo bakota, mais sauf que eza mpe na bato baoteya message. Ok, merci beaucoup. Eza mpe na bato oyo baoteya message. Nazoloba likambo oyo na mpasi na motema mpo na nga kuna komo koloba falaki Jésus Christ azonga nde na baneno na ndeno na nteno na ntano na 4 po lelo église vraiment, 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 en tout cas boteni nga rigueur te, bolimbisa nga, esala mpasi mpo misala oyo Jésus Christ asalaki sur la croix, vraiment tozohonorer yango te, tozovaloriser yango te. Na kati ya église eza lieu de préparation, mais comme si distraction, papa na nga, ekomi vraiment donc ya kolobela te. Siko question na biso ezali: église ekoki kosala nini lelo mpo esauver mokili, malgré position na bango ya kilu oyo bazoya nango na église? Malgré po papa na okosa te, église lelo mokili bato bakomi baincrédule lisusu, plus que incrédulité oyo bazalaka. Nakenda koévangéliser ndeko moko, azoyebisa nga a baéglise na bino, kutu bapasteur na bino, donc abandi kotanga baerreur, badéfaut, makambo nyonso ezoleka na kati ya baéglise. En réalité azalaki na raison. Sikoyo moto abongo oinsiste, oinsiste, ndeko, yamba kaka Yesu, a Yesu akoyane kaka. Papa, siko rôle nini église ekosala lelo mpona kobuka mpena baincrédulité wana ya makasi oyo etondi na mokili, mpo toramener bango barejoindre biso? Rôle oyo église ekosala ces derniers temps pour gagner, à d'autres termes, les âmes perdues ou kosauver mokili na kati ya déclin oyo eza ke c'est de prêcher la bonne nouvelle. Amen. Marc azoloba eloko moko eza important na Marc chapitre 16, Marc chapitre 16 verset 15. Bible elobi: "Puis il leur dit: allez par tout le monde, prêchez la bonne nouvelle à toute la créature. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Mais celui qui ne croira pas sera condamné." Pour dire que rôle toza nango, c'est aller prêcher la bonne nouvelle. Et la bonne nouvelle, c'est bien Jésus. Parce que lelo toteya so Yesu te, mais parfois tokomoteya, je ne sais pas moi, kozala na biso, baparence na biso, bamayele na biso, toteya so bonne nouvelle te. Donc pour dire que mpona bazala sauvé, il faut prêcher la bonne nouvelle. Bible elobi: "Allez par tout le monde." Alobi: "Prêcher la bonne nouvelle." Alobi: "Oyo akocroire akozala so sauvé." Donc pour dire que comme moto azala sauvé, mpo baâme wana bazala sauvé, nous devons prêcher la bonne nouvelle. Et cette bonne nouvelle, c'est la bonne nouvelle de la vérité. Amen. Yango comprendre que même mpo Naaman azala sauvé, Élisée a prêché. Amen. Mais par rapport ya Naaman, Élisée mpe Akokaki na ye ko compromettre la verite parce que Naman aza na bozwi, akoki mpe non mpona nasunga quand même Naman, naloba nde kozindaka na mai te mpo oza mokonzi. C'est ça qui tue l'église d'aujourd'hui. Tokomi beaucoup plus kolinga kosepelisa bato ke kosepelisa Nzambe. E na kosepelisa bato yango ka ekutana na likambo ya Aaron asala veau d'or, bato mpe bakosani bakozambe na biso ye. Dire que ces derniers temps bato mpe ebele baosangana na bango, babi Nzambe azali ya Nzambe azali ya, mais baosala culte na ba veau d'or. Pourquoi? Parole oyo eza prêche eza bonne nouvelle te, parce que c'est la bonne nouvelle de la vérité moto esovaka malgré eza pasi, parce que moto baotinda wana zinda na mai, mai wana ezali ya mungu. Vraiment. Moza na bapota zindaka na mai. Et pourtant Liza ayeba eke le seul oyo eko message oyo ekobikiso ezaka fo zinda na mai malgré koswa yo. Siko biso tolingi message oyo ezosepelisa yango. Moni Bible elobi même dans le dernier temps bato baosupporte sous la scène doctrine te, baolinga maloba oyo ezosepelisa bango, oyo ezosala bango bien, mais en réalité ezobikisa bango te. Et un jour torendre compte que tout ce que wana toyoka ebebisa banzela na biso. Amen. Ebebisa banzela na biso. Naloba pensée moko boye, natanga likambo ya ba ya ndoto moko alota ntina na enlèvement. Balobi ke ndeko wana loti ndenge nini enlèvement esalami. Ele enlèvement esalami na ndoto, amoni ye atikali na kati ya ndoto wana, baketala bandeko, bandeko mosusu babando baluka, bandoluka oyo aza me porte eza kokangama, abimi ndeni, akoluka ndeni, bandoluka, bandoluka ti aketala kuna mpe bazoluka, bazoluka. Na après baye comprendre eloko moko esalami, parce que monde nyonso trouble etalaka bato so monde ekomi trouble. C'est comme si nde balobi na yebi Yesu alinga aveye wana ezali baplein. Pourquoi bato kobanga? Na kobanga wana bato base retrouve na église, e base retrouve na église, bakuti mpe pasteur na bango ya teya basali nini, azali na kati ya église. Siko bato mituna baye comprendre, ah, enlèvement esalami. Pasteur alinga banda culte boye, bato bandi koswanisa pasteur. Pasteur abandi osenga bolembisi, aye bolimbisa ngai, nga nde motu nateyaki bino message ya mokili oyo, nalakisi ya bino avenir te ndenge ekoya. Yango comprendre, même des chrétiens, nous devons veiller. Bato tolanda mpo balobi ezosepelisa, un jour toswana na bango, oya ocomprendre ke motu wana amema biso na nzela. C'est que pour sauver les âmes, il faut que la bonne nouvelle ezala prêchée. Elisa refusaki vérité te epai ya nani. Donc c'est que le véritable serviteur de Dieu, quel que soit ekozala mpasi, tokorefuse te vérité, toprêche la vérité. Et la vérité, c'est bien même Jésus. Yango moto ebikisa e osalaka bayo oyo baondima, baoyoka, baozala sauvé. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. Message oyo mérite acclamation. Pour sauver le monde, ezosengaka message ezala prêché. Papa, message yango sikoyo mpo ezala prêché. Église de Papa Claude ekozokamba, voici l'avion. Tozongaka nga mama vérité na oloba année oyo ya ba 90 91 mpo nga moko mpe nazalaka biso bazalaka kolakisa biso nini pour aller prêcher la bonne nouvelle, pour sauver le monde, pour sauver les âmes. Tozalaka na baekipe na biso, Daniel Dam kuna, baintercesseur ezalaki jour yango wana, soki mardi, baintercesseur baza kuna na chaudière na permanence. Biso badernière dame tobimi, baintercesseur batikali, tozokende koteya de maison à maison, tozoprêche na bonne nouvelle, tozomata ntina babisi na mituka na bawenze, toketeya, tozoteya wana mpe toza na pensée te ke toketeya mpo pasteur apia biso, tozoteya te mpo bapia biso mabonza. Donc na souci wana kaka ke ya aller prêcher la bonne nouvelle, aller gagner les âmes. Siko lelo na baeglise na biso namona makambo wana ezala oyo baganiere ndambo, bakokende lelo visite, bakokende lelo, bakokota na champ, bakokende koprêche. Ezalaka te comme si soki mpata akoti nde kaka na eglise aya toyambi mutu asika kiti wana ekomi ya yo akomi mpe kaka wana avandi esili bongo baoyo baza na mokili pourquoi eglise lelo ezojoue sur role wana te? Bon, parler que la bonne nouvelle ezozala prêche te eza mpenza bonne nouvelle ezozala prêche parce que eza na bamilie mosusu makambo wana ezosalama wana na Kinshasa. Bon, eza mpe na Kinshasa, na Angola mpenza. Problème eza ya milieu, ya milieu na milieu, eza na esprit comprendre, eza donc eza mpasi odirige église ya Angola ndenge tozala na Congo, eza mpasi odirige église ya États-Unis ndenge ya Angola, ndenge ya Congo. Mais souci ezali ndenge apôtre Paul alobi: au milieu des Juifs, j'étais comme les Juifs, pour dire nasadaptaki mpo naganika bato. Comprendre? Donc nous devons kos'adapter na milieu mpo tosala nini? Togagner toujours les âmes, les âmes, les âmes. Le mal eza nde ke vérité yango nde, parce que koprêcher l'évangile eza na bamanière ebele. Même évangélisation à l'époque de l'autre, c'est pas mauvais, mais osentir ka évangélisation yango ezalaki kaka parfois na quartier na bino, parfois dans l'environnement ya église. Mais Dieu aussi, par le Saint-Esprit, so moto aza na contact, évangile ezozala prêché. Tokozala nde toza na São Bento, toza na bandimi bauta na Benfica, bandimi bauta Saint Antonio, mais na évangélisation normale boye, parfois tokoki kopense te ke Nzambe aza na âme kote kuna, Nzambe aza na âme kote kuna. Donc c'est ça. Donc eza essentiel. Bastratégie, c'est normal, eza mpe bien, mais beaucoup plus être en relation, en contact avec le Saint-Esprit. Et le Saint-Esprit sait nous orienter esika baâme bazali. Le Saint-Esprit sait nous orienter nde nini tokokoatteindre siko tokokanisa te. Oya neti bâtir les églises, okobâtir te no nalali alamuki naketonga église moko te. Molimo Nzambe eyebi esika nini tosala e bato tu baa na contact ya Saint-Esprit, baomarche selon l'esprit. Nzambe azosala, azotire baâme na ye de part et d'autre, bien que stratégie wana ekozala awa te, stratégie mosusu mpe. Merci beaucoup. Tokende biso vers la fin po toshite. Nazali kaka na posa message wana. Nayebi ke mama Vérité moto akobénéficie nango liboso po ntango akende na montage, nga déjà natondisaka bakaye na baréponse na bamessage oyo ezobima epai ya batata, epai ya bantoma. Papa, bastratégie mpe eza bien. Na temps ancien, bastratégie mosusu tokande kosala mpona kogagner baâme ezalaki bacroisade, mona campagne moko ya monene, babengisi ta mosusu frère Patrice, babengisi Denis Ngonde. Bastratégie wana mpe ebanda kosalaka togagner baâme, omona mpe ke baâme oyo baye dimanche, bango togagnaki bango na campagne. Mais lelo bantoma, baberger, bastratégie wana mpenza comme si bolinga mpena kosalela mosusu te. Koloba na nga, c'est comme si naboyi stratégie te, parce que même le Dieu de la Bible, c'est un stratège. Mais sauf que stratégie nyonso ezala poussé par l'esprit de Dieu. Amen. Tozomona ces derniers temps te de séminaire en séminaire, mais y a rien. Pourquoi? Bato bakosala yango parfois mpona visibilité. Des conférences à Il n'a même pas un message à donner, mais asali yango kaka mpo bato bamona ngai, bafiche bamona elongi na nga. Vie eza te. Mais soki quelque chose eza poussé par le Saint-Esprit, il y aura la vie. Amen. Et osentir que même bato baozala sauvé, Nzambe akoatire bato part et d'autre. Donc pour dire que on a comme stratégie eza bien, mais stratégie eza poussé par l'esprit. Ce Saint-Esprit a poussé osala eloko derrière wana, Dieu veut faire quelque chose, Nzambe ana mposa atire baâme. Mais soki esalaka bastratégie ya biso. Dans la chair, ocomprendre ke tobanda produit na biso eloko te. Donc c'est important. Ya, merci beaucoup. Tokomi na motuna na biso ya suka. Bible elobi: heureux le peuple qui connaît le son de la trompette. Eza na ndeko moko, Jimmy Changer, Jimmy Changer na kati ya Lwau na Mushiku, ayebisi nga, tuna ye nga mpe question nga abi Jimmy Changer. Naza na réponse ya kopesa yo te, nakotunelo epai ya notre papa Claude, ye moto akorépondre yango. Jimmy Changer ayebisi nga: mama vérité, balobi mokolo ya suka, mongongo akelelo, motu motu ya kososola son ya trompette, ye nde akozala enlevé. Siko Jimmy Changer azotuna nga: mama vérité, siko mongongo akelelo yango tososola yango ndenge nini? Eza bamégaphone ekebeta to eza bato bakotambola, bazomobiliser ke voix wana nde tokososola? Papa, meka koexpliquer na bana Nzambe nyonso, mpo likambo bacomprendre yango te. Heureux le peuple qui connaît le son de la trompette. Balobi ntango akoya, bato bakozala rempli du Saint Esprit. Nayebi te mombongo yango bakososola yango ndenge nini. Réponse Jimmy Changer na droit o ayoka mpo asungama. Ok, trompette na Bible eza na basignification ebele. Même à l'époque ya Moïse, ntango Nzambe azoloba likambo ya trompette, basala batrompette. Premièrement, une fois trompette eza sonné, ezalaki parfois mpona koavertir peuple. Amen. Parce que ezali na ndenge na yango osonne. Eza na trompette mosusu, soki esonne, c'est pour le départ. Eza na sonnerie mosusu, soki esonne, trompette mosusu, c'est pour la guerre, pour comprendre que ya la guerre. Et pour dire que trompette oyo ezosonne na ntango pour avertir le peuple de Dieu, c'est la parole. Amen. Et babeti trompette, ce sont des serviteurs de Dieu. Ce sont des serviteurs de Dieu. Toza wana na trompette oyo tozo avertir peuple de Christ azoya bientôt. Et il y aura trompette, balobi au son de la trompette. Ntango kobeta wana ezalaki, soki kobeta wana, obeta te, obeta wana ezala trompette ya de ya départ. Donc pour dire ya avertissement, eza trompette ya préparation. Pour dire que tant tozovivre, trompette ezozala, la parole ezoteyama, c'est pour préparer les gens, pour avertir les gens que bientôt il y a un départ, bientôt église esalaki. C'est comme si likambo ya 10 vierges, likambo ya 10 vierges, Bible elobi, Christ aopesa parabole par rapport ya 10 vierges. Il y avait 10 vierges sages, il y avait 10 vierges folles. Mais oyo bazalaki sage bazalaki na mwinda na bango na huile, mais oyo bazalaki bataliboma bazalaki kaka na mwinda, mais huile esali ezalaki na négligé. Et puis elobi, pendant que l'époux tardait, balobi ke bavierge basali nini? Bango nyonso bala a balobi bavierge, pour dire que bango nyonso barecevaki la parole pendant qu'il tardait. De même aussi, pendant que Moïse abandaki koumela, Bible elobi ke peuple asali nini? Ase patienté. Alobi Moïse yango mpe banda kenda na ye, azoya te, salela biso veau d'or. Pendant que azowumela, balobi ke église esali nini? Elali. Bavierge bango nyonso na ya ya nini balali, na ya nini, bango nyonso balali, balali e Matthieu 25, balali. Mais Bible elobi, au milieu de nous de la nuit, avant que poya, Bible elobi basonne, bacrier, on cria. Donc pour dire que 10 vierges, c'est que oyo bacriaki, oyo acriaki wana, totieli onzième. Au milieu de la nuit, balobi bolamuka, nini eposa nini, azoya. Bible elobi le sage basali nini? Balamuki. Ye balamuki, azalaki na mwinda na mafuta. Mais oyo ya folle, ntango balamuki, bakutani kaka na mwinda. Mais baza na huile ezali deya trop tard mpo balobi ke tekela biso mais na minute wana moyen mpe bango bate baza na kaka oyo ezoko eza na mpona donc pour dire qu'au milieu de la nuit c'est ça même trompette. Donc onzième wana ce sont des véritables serviteurs de Dieu oyo tant que parce que l'église ezo traverse temps ya temps ya apostasie biso ekoti makambo nyonso ekoti bafilisa. C'est comme si langage David a crié. David a crié pas à Samson. Samson, voici, voilà les Philistins sont sur toi. siko samson na ntango azolamuka akanisi ke aata na makasi wana mais pourtant si aperdaki force. Bafilistin baza likolo otindi ke cri wana Delila agangaki lelo mpe zoganga. Fausse doctrine ekoti na kati, bamodernisme, modernité, église ekomi moderne, sexualité ekoti. Le Philistin baza likolo, baza kuna kati, me baza likolo ya église parce que bakomo domine likolo. Babitide ya mabe ekoti na kati, Bafilistin si bakoti. Samson akanisi na na makasi, église ba lelo ezokanzala eza na makasi, nzambe se perdre. Siko bato bakoki kolamusa église parce que tant tozali fo message ya réveil ete Combien eza yango wana? Message ya réveil oyo ekozongisa bato mais conscience baza nango, bazonga. Bazonga na conscience. Bacomprendre que c'est nous devons jouer au rôle de onzième personne parce que tozovivre temps, ocomprendre que mabe ndenge ezali na temps kala eloko makasi. E makasi. Ekomi bien. Siko Nzambe okanisa ndenge makambo ekosila te, kaka milie ya makambo ya mabe ndenge eza boye, Krist osali akoya. Donc c'est que biso bachrétien, nous devons veiller. Bamosusu bakokanisa mokili ochange nde tozalaki. Non, mokili oyo tobandokende pior en pior en pior. Donc oloba kili ekoya bidelo nini mabe nde moto esali. Donc c'est que eza na posa ya 11 personne na kati ya butu oyo basone trompette ke Christ osali azoya, le azoya déjà. Bato basalaki base contente kaka na lambe orekola lizo, bato baose contente kaka na lambe oyo balobi na logo na rem na logo sta baloba kaka molimo osali bamaki. Et pourtant les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité. Olelo osenti que église totikali kaka na lampe parce que balobi lampe nde eza banzambe, lampe nde eza maloba. Et pourtant lampe eko epela bien. Il faut ezala na Donc po epesa vie, ezala mafuta. Lelo osenti l'église etiki molimo, ekoti mingi na makambo oyo etali kaka likolo likolo. Tozalaka entre guillemets na lampe neti tozoteya molimo tosali. Vraiment merci papa, merci papa. Na senti chair de poule, nzoto malili mpo misala Yesu asalaki esengelaki ntango azozonga akuta bafruit ya malamu. Papa alobi na biso awa esengeli 11e personne aya mpo aganga, aganga message ya Nzambe ezala prêche comme il faut, comme il faut, hein? Tozotambola kaka na baminda minda. Papa alobi mafuta, mwinda po epela malamu esengi mafuta ezala accompagné na huile mpo epela. Huile oyo eza Saint Esprit. Vraiment merci beaucoup papa. Namoni tozwi yo temps ebele, tolobisi papa ebele. Esengaki mpena papa aloba ebele oyo ebimi na monoko ya papa, maloba ya Nzambe à travers monoko ya papa. Yango nde toza na posa nango, toza na posa message ya temps convenable ya moment oyo po Jésus revient bientôt. Eza slogan te, eza adage te. Yesu azoya kala te, makolo eza na nzela, Yesu azoya. Bato mpe tozalaka na kondima makasi, lelo toperdra foi, tokóma malema. malili, tochauffe lisusu bafoi na biso, to renforce kondima na biso. Yesu azozonga, akokuta na etani. Okopesa raison nini? Ke ngai nayebaka depuis 90, Jésus ngai nayebaka depuis 99. Bible elobi il vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Yesu azotala biso nde lelo. Kobetela Jésus lisolo ya le passé te. Keba, Matthieu 7 21 ezwa yo. Oyo ngai na intercedaki, nasengisa bibembe, ngai naloba par la langue, ngai nasunga, akobake nayebaki bino te. Papa liloba suka ezali miso ya papa mpenza, elongi ya papa, kamera etiki mama verite eza na epa papa. Message eza nini par rapport ya nyonso tolobi epa bana Nzambe nyonso bazolanda yo partout dans le monde? Message ya suka na koloba na église na bachrétien, meme oyo entre guillemets bayebi Nzambe te, bacomprendre ntango oyo toza nango, temps oyo toza nango sikoyo. Nalingi nasukisa na Romain chapitre 13 verset 11 à 12. Bible elobi: cela importe d'autant plus que vous savez à quel temps nous sommes. C'est l'heure de nous réveiller afin du sommeil. Car maintenant, le salut est plus près de nous que lorsque nous avons cru. La nuit est avancée, les jours approchent. Dépouillons-nous donc des œuvres des ténèbres et revêtons les armes de la lumière. Marchons honnêtement comme en plein jour, loin des excès et de l'ivrognerie, de la luxure et de l'impudicité, de querelles et de jalousie. Revêtez-vous du Seigneur Jésus-Christ et n'ayez pas soin de la chair pour en satisfaire les convoitises. Donc, dernière parole na koloba, église comprendre tant toza, tant tozali, et tant tozali eza temps esengeli tolamuka. Pourquoi bayebisa biso makambo ya Yesu akoya? C'est vrai, kala, mais Bible elobi sali ekomi pembeni na biso, pour dire que par rapport ya baréalité balobeli, mais tant tozovivre bilembo nyonso oyo eloba mpo na dernier temps, si ekomi déjà, même moto, même un païen ayebi déjà ke tokomi na temps ya suka, pour dire que eza sous temps ya kolala pongi te, même les chrétiens, même le serviteur, pour dire que eza sous temps ya distraction te. Apôtre Paul alobi: la nuit est avancée, le jour approche. Et pourtant so butu epusani, seke ezo annonce ke mikolo mokolo lumière ya mokili ya mokolo elingi osala nini. Et nous voyons les œuvres des ténèbres, mabe ekomi avance, pasi ekomi avance, même esika bato baokanisaka epasi ezalaka te, mais pasi ekomi makasi, même lisumu ekomi partout. Cela kala lisumu ezali mpo okutana, même impédition mpo okutana yango, yo mo oluka yango, mais lelo ekomi partout, tellement mabe ekomi makasi, ezo annonce déjà ke Yesu akomi pembeni. Oyo esengeli tosala, nous devons nous dépouiller, tobima na misala nyonso ya nzoto, misala nyonso ya ténèbre, e tosala nini? Tolatisama les armes de la lumière oyo eza justice, e tomarche honnêtement lokola bayo batambolaka na kati ya mokolo. Ebible elobi tokende mosika ya kolangwa masanga, mosika ya kolukaka luxure, parce que eloko ezoboma bato babandela ezaka luxure. Na posa nazwa, nakóma na ngo. Même lelo so baserviteur bazobunga koza luxure, alinga nga nazala motuka oyo ndeko wana azalaki nango, nga mpe nasoma, nga mpe na renie. Yango ezosala bato babunga. E Bible elobi tellement la nuit est avancée, il faut tokende loin ya biloko wana. Loin ya impudicité, loin ya ba querelle, loin ya ba jalousie. Mais eloko esengeli tolata le Seigneur Jésus. Tolata Seigneur Jésus et to éviter kozwa soin ya misalo nyonso ya nzoto parce que Christ azoya déjà bientôt. O parole na koloba occasion ya koyoka maloba oyo elobami. Nzambe apambola yo mpe bai nyonso bayebi nga d'une manière d'une autre. Nzambe akanisa bino na nkombo na Yesu. Amen. Merci beaucoup Christ azoya bientôt. To méditer passage au papa pesi biso na Romain vraiment ekesunga biso ekopesa biso lisusu makasi bisika tokweyaki totelema bisika tolembaki tozwa makasi. Napesi mbote na nga epai ya ntoma Kule Lukeba, apotre Kule Lukeba, papa na nga ya to yalinga naloba bongo ya tongo, mpe nabosani te mama Rakiel Blessy Christophe na église la consolation des familles et la restauration des âmes, mpe nabosani te mbote na nga na lingomba église mobimba na bandeko na nga nyonso ya voici L'agneau, voici l'agneau, bisika wapi notre papa Claude Kinkela azokamba. Sans oublier, sans oublier, mbote na nga epai ya papa na nga Zeno Vulupa Bezak, mon papa, mon papa, mon papa, vraiment bambote ebele. Nayebi koza na Zaïre na Congo RDC, papa na nga oyo azwi nga bomwana nyonso na maboko na ye, vraiment kati na nga se Zeno. Abokoli nga, atangisi nga, papa naza très reconnaissante na ba bienfaits na yo, eh, na lisungi ya Nzambe na nzela na yo na oyo osala epai na ngai. Vraiment ba mbote ebele na bana na Nzambe nyonso boza partout dans le monde, Magie Abuna, sans oublier yo oza libanga oyo ozotindika Femake TV pe 100% bonzambe ekende mosika. Nakanisa tokutani mbala ya sima, lobi tokutani tokozala Na invite mususu eza surprise te si nayebisaki bino na pasteur Israël na pasteur Israël pe lobi kuna bokomona nga na le pasteur fils Ndondo fils Ndondo Peniele Wambu vraiment napesi bino ba mbote ebele bobosana te bo s'abonner bo liker bo partager après bokopesa Nzambe raison. Verite makiese.